Bon, peuple congolais, Ingeta, toyaki awa, toyaki kosanganawa, pona banyangalakata oyo ya batuti rwandais, bango balobi, baza ba congolais. Alors, nakati ya mboka na biso, toyebi ke batuti bazalaka te. Yango lelo toyaki awa, toyekolakisa biso ba vrai congolais, biso ba vrai zairois, biso ba kolo mabele, toyaki kolokisa monde entier, na bino ba belge, ba complice na bango, ke na kati ya mboka na biso, batuti yo batondi kuna bazalaka te. Biso ba congolais biso yeyo, tosangani awa. Ba o baza kuna, bazali bana ya Kagame, bazali ba collaborateur ya Hippolyte Kanambe na Félix Tshisekedi. Biso ba congolais yo toye kolakisa bino, tolobike mboka na biso, ekokabwanaka jamais. Jamais. Il y aura jamais de Tutsi congolais. Ingeta. Ce sont des Rwandais. Ce sont des Banyamurenge. Ce sont des Rwanda. Donc yango toye awa, biso nyoso tosangani awa, biso toye biso to bundela mboka na biso. Ezala butu moi, tozalaka mpona mabele na biso. Ingeta. Bana Zaire oye. Bana diaspora Belgique oye. Ya France oye. Ya Londres oye. Ya Australie oye. Ya Canada oye. Ya les États-Unis oye. Bandeko tozwaki message. Bandeko ya Arido Hippolyte Kanambe na Ruberwa na Moïse Mwarungabu na James Kabare na batuchi olelo tozalaka coloniser na mboko tovani Belgique na 21e siècle tokomi coloniser na petit pays moko bo Rwanda a cause ya nini a cause ya ba Félix Tshilolo ba Jean-Pierre Mbemba ba Fayulu ba Mozito ba Moïse Katumbi ndenge toyebisi bino na village ya Zaïre na collectivité ya Zaïre na ba région ya Zaïre 11 tribi ya batuchi ezalaka te. Tribi ya Banyamurenge ezalaka te. Tokopesa cap nationalité na ba Rwandais te. Mona teke ba Zaïrois bazwi nationalité na Liège bakomi koloba ke Liège il fait comme propriété ya ba Zaïrois. Est-ce que ezalaka? Yango toyebisi James Kabare Ruberwa boye bake bokobangisa Denis Mukwege te. Bokobangisa bazairwa te. Abele na biso ekokabwana te. Kimbangu alakelaki biso message ya malamu. Lumumba asalaki message ya malamu. Président Kasabu asalaki message ya malamu. Mobutu abundelaki unité ya biso bazairwa. Yango tolobi boye lokola batuchi oyo baye bapesi bango espace. Il fait votre droit de réponse. Droit de réponse. Ici Patrick Chibamou na fait à septembre. Tozali na 1 mois. Pour yo diaspora soit réseauté. Il fait tout marché sur ambassade ya Rwanda. La sabango que Rwanda oata na il oui, ozi or, ozi corta. Pour réussir comme 15 millions. Mais ma belle na biso, bokozo angote. Yamo ici Patrick Chibamou. Tondimike après 1 mois to marché si ambassade ya Rwanda. Ingeta. Tango kozwa alpesi biso jour tokokuta la biso tout na Bruxelles tokosala lisusu vidéo tokokotine tosengi ba diaspora a France boya makambo eza makambo mabele eza makambo bangala te ya baluba te ya baswahili te ya batabanu te ya bakongo te. L'air est grave. Si tu sais ça catastrophe yo diaspora soko lingo tika masanga te ozongela mai peuple
balingika masanga. Ingeta. Peuple congolais, peuple congolais, en tout cas, je vais passer mon message en français parce que donc je voudrais dire ceci au nom de tous les peuples congolais que nous sommes, au nom de tous les peuples zaïrois que nous sommes. Nous qui sommes là, nous sommes de véritables zaïrois. Nous sommes de véritables zaïrois, Yamakila, Peyamolimo. Donc ceux qui sont là-bas, ce sont des Rwandais. Ce sont des Banyarwandais qui sont venus comme des réfugiés chez nous. Après les années 60, ils sont venus comme des réfugiés. Aujourd'hui, qu'est-ce qu'ils font? Qu'est-ce qu'ils sont venus faire ici? Ils sont venus se victimiser devant la communauté internationale pour dire qu'ils sont maltraités, ils sont assassinés, tués au Congo. Ce qui est vrai, ce sont eux qui sont des bourreaux. Aujourd'hui, ils se transforment en victimes pour venir raconter n'importe quoi ici à la communauté internationale. Donc nous, étant Zaïrois, étant les enfants de Mobutu, Maréchal Mobutu, de Laurent Désiré Kabila, de Joseph Kasavu, de Lumumba, nous sommes là pour dire non, pour dire la vérité. La vérité est que nous allons chasser tout ce monde-là. Ils sont en complicité avec la communauté internationale. C'est pour cela que vous voyez plusieurs morts au Congo. On n'en parle jamais. Il y a eu même 220 morts à Kipoupu. Personne n'en a parlé. Mais ici en Belgique, s'il y a une personne qui meurt, ça dépend des circonstances, mais vous allez voir, c'est tous les pays qui en parlent. Alors, la communauté internationale a préféré de faire la sourde oreille dans tout ce qui concerne le Congo. Pourquoi? Parce qu'ils sont en complicité pour ils regardent leurs intérêts vis-à-vis de Kagame, de Paul Kagame, qui leur vend nos matières premières à prix réduit. Donc, Bandekonangaï, totalement, tous à la Liboke, marche, marche d'ici le 30 septembre. Tous à un mois, il y a préparé Yango. Et pour la marche, on a tout bandango. Awa, tin ambassade à Rwanda. C'est un droit de réponse. Donc on va faire un droit de réponse pour tout ce qui vient de se passer aujourd'hui. Ingeta, Iskabozami, merci. Ingeta. Dans 2 minutes. Donc on allait voir, on appelle les Congolais à Moulili. Oya bosangana na commandant Nzoko. Biso loba soute. Ça au monika ministre moko police congolais ayena mapele na mina poto. O pete masasi. Kotika susu bangote. Donc neto koyi boye ya Moulili bako sangana na ngai. To ça ba opération. Ingeta. Montagne wana babengi yango mulenge. Eza jamais bali ya mulenge bazaka kuna te. Soki bachaki bango kuna ezalaki po bazalaki Lobama moza direct. Toza na kati ya nyamboka na biso na este, toza na montagne mo babengi yango mulenge. Tango bayaka kosega refuge pa na biso bachaki bango kuna metolo bakitaki topesi bango mabele wana. Bango baza pe ba Rwanda te, baza bato bauti na ba Somali ba eko kanga Rwanda, bakomisi Rwanda lokwa mboka la bango. Yango tolobi ke Congo eza ya ba Congolais, Rwanda eza ya ba Rwandais, batuti bazonga na Rwanda esika oyo bayaki ko coloniser ba Rwandais. Na kati ya mabele na biso to boyi oyo ebengami mutu lokola Rwanda na kati ya mabele na biso, toyebi ke batuti bazalaka te pa na biso. Ingeta. Na lingi naloba lisusu ke le 30 septembre toza la marche tokosala tokotambola awa ti na ambassade ya Rwanda mpona koyebisa ba Rwandais ke mabele oyo bozosimba bana oyo bino bozoboma
baza babana oyo biso bamama tozosimba na libumu tozobota bango bana wana baza babana na biso ezala batata ezala bamama oyo bozoboma bamama oyo bozotia banzete tokoyebisa bino ke retour wana bokoswa yango babino baza mboka moko ya mokie bamindele oyo baye kopesa bino maboko mpo bokoboma bana na biso na kati ya mboka na biso bozoyiba baminere me bokotikalaka koyiba mabele ya Congo te mpo mabele ya Congo eza ya peuple congolais mabele ya Congo eza ya peuple congolais donc esika bozali terre moko ya mabele ya Congo bokosimba ngo na maboko te po esika bozali boyebaka ke Congo mabele wana ekodeplasaka jamais po ekotikalaka toujours na kati ya Congo boluka mboka na bino oyo bokokende koyiba ndenge bomesala koyiba me Congo bokoyiba mabele moko te bozala esika bozali bokotikalaka kokoma jamais bakongole te tozala bino makila moko te bokokomaka jamais babantu te donc boyebaka ke Congo eza ya biso biso bakongolais eza ya barwandais te ingeta Maman Magali. Zairo de la Périm. ingeta peuple congolais Ingeta. ingeta peuple congolais Ingeta. est-ce que Kagame obangisa bakongolais mbote na bakongolais nyonso nde tolobaka union fait la force toloba na mambo ya Congo oyo ata totikali mibale tokobima polisi mpe isha kokomprendre ke soki toyaki te nga monake bakongolais bakufa lokola toye ayebi ke eza na bana moko boye to bana ya mboka babimai mpo balobake no na mabele na bango ndenge mpe totelemaka awa eza mpona bango bapolisi oyo batelemi bosongo balobi kaka batiki porte polele nde ere osi tosilana na barwandais kala Longtemps. toza très fort parce que bango awa tomoni soki bato camion mpo bazobatela bato bana sali baaka 30 soki 20. bino bato bosa bakolabo problème eza te au moins ke bino mutolu na bino to nzambe atinda bino mabele ya Congo te lokola conscience na bino ezosala te me ya biso conscience ezosala tokolia mbongo ya Congo te na mpasi na bisengo nzambe akozwa molimo na biso me tokotrahi mabele ya RDC ata mokolo moko te Ingeta. bakongolais ndenge naloba boye na bandeko na biso ya bakongolais oyo bovandaka na ndako bodesinga lelo mama Magali na boyi kotia andiraki na nko soko olobi koza congolais lelo ezalaki makambo te o ya Tshisekedi ya Songolo Pakala bino bolobi ke Kabila abebisa mboka pardon mpona barwandais me barwandais wana lelo baye korekame mabele na bino bofandi na ndako yo ndeko mobali olamukaki na 8 okendaki mosala 16h 17h okoka mpe kolanda biso aorange de biso mpo tokundila mabele problème eza te tolobi boye le 13 septembre pardon le 30 septembre awa katikali un mois biso nyonso tu deva ambassade ya Rwanda biso mpe tokopesa bango message toyebisa bango oyo bino bosalaki le 25 ezalaki na volonté na biso te ezalaki na volonté ya polisi yango toyo koyebisa bino ke bokeba na mabele ya RDC mutu asimba te peuple congolais mutu abatelaka mabele ezali yo moko mwana mboka Ingeta. bino filme na kati ya Facebook na nga komasa komana koloba video natilaki bino ezalaki makambo ezali koleka na États-Unis bana na bino ya mwindu batangaka na bana ya bamindele te na kati États-Unis na bakartier ya bamindele banoir bakotaka te bokende kotala video wana documentaire wana na leli butu mobimba bokozwa conscience bozofana na ndako bokoma babeshi bokoma bamindele bobosana mboka bapesa bino eloko bino bolingi kaka miziki makambo Masanga. mitakala makambo kofinga makambo oyo ezanga ntina mais plus tard ndenge nayebisa bino loka moke bandiku bataka bome na poto me bomonaka bana ya babeshi babimaka bakendaka ntina molembeki mpona kosala desordre un jour bana mboka baona kotela biso na bamboka na bandako bana oyo tozobotaka ebelebele mundele banda botami azokende classe mwana na ye jamais na bota bambongo na bango bino bovandela bafutaka bino balocation yango nde boyele na poto elonga ndenge naloba yango wana tobosana te toza na deux rendez-vous le 13 2021 miziki ya Kofi toza wana ezala coronavirus
ezala coronavirus te tokufa kala tokobanga na biso kopola te Ingeta tokufa kala tokobanga kopola te Ingeta tokufa kala tokobanga kopola te Ingeta oyo kuta makasi oyo edingwe oyo sibolite onga kombata lekwanga onga kombata makemba tokobanga mutu te toza na balabala lokola bino bosali bagrupi ya mike po bobundisa kaka biso moko tolobi rendez-vous ezali kaka le 13 rendez-vous eza le 13 bible elobi eloko yo zolona nde okobuka bana na bino baobima victime mibali bango oyo bakomi kobima na bafenetre eloko bazokufela toyebi te totelema tokundela mabele na biso bolingi te bofandi na ndako bosasela bato bakotya bavideo bokanda kojuge Félix azali mobali lokola mibali nyonso Kongo eza ya biso notu oyo nzambe apesa biso peuple congolais aliaka te peuple congolais classe eza te bana na mboka makambo malongo ezotambola te boye na bapeyi ya bato bamindele barespecta mpe bino te soki ezali likambo bandibu mundele akozala zobanga babangaka bino te mpo boza peuple moko corrompli na ba 50 euro bazopesa bino banda mpe bozala bakolabo eloko mpe malongo basombeli bino mpe eza te moto aza na droit ya kopekisa motu te tolobi boye baoposa tout bosala mosala na kisasa awa eza na eloko moko ya kolanda te biso toza babengani bastasi na bino te bino bakomi bamisicien biso tolandaka bino na nsima bosala mosala na Congo biso toyaka poto awa tokosala mosala na poto boyewa bobebisela biso komba na biso bato balandaka bino bakumisaka bino bino bakomi bastar bobunda na Congo moto abomaka bino eza kabila eza na Congo soki boza mibali bacoup d'etat ezosalema na bamboka no teloko ni bino bozela basoda ya bakongolais loko ni bozala baliaka sani moko bozosela nini po bosala coup d'etat na Congo basi ya bakongolais bozela nini bozosela nini eloko boyebi kaka kozwa mibali kokota na boteli vi na bino boza humilie na makambo esala ntina mosala ekobo wana nde koboma baninga soki boyoki ekobo bobundaka bituma so mibali batrompe bino so mibali basali bino makambo mabe mpo na nini bobimaka victime te mpo na mboka ata bozofinga biso ata bozoloba biso tobima mpo na Congo olela naza awa nazali combattante jusqu'à la mort. Touche pas mon docteur Mukwege. Maman, vous êtes tous yenda zobongisa bapesa ko mama donga ni ngate réparation ba femme ko réparer mutu ko ba réparer mutu te mais tozo pesa bino mise en garde so be ko toucher même la souki ya docteur Mukwege pour comprendre biso tozo tanga ba de mwana kisasa bande ko no tout ba indire ba ni ko kabisa ba bezoma kawanga bino tu ba zibe mutoto bo sanga ba boke l'ambassade à Rwanda hôtel mapuna boganga pas que ba docteur Mukwege so gouvernement c'est le côté peuple nous sommes censés protéger Mukwege. Depuis le bel l'Afrique, basaka à toi, en Algérie, en Afrique du Sud, dans Congo. Donc, tu protéger le docteur Mukwege. Tant que nous manifestons, tu dois aller à 4. Tant qu'il y a une ambassade à Rwanda, tu manifestes, mais complètement la mission, une direction de mission contre le docteur Mukwege. À ça, tu soutiens. Nous avons appelé tous les médecins pour soutenir le docteur Mukwege, pour se prononcer. À sa collègue Nabino, ami Nabino, pour le retirer Mukwege. Merci. Voilà tout ce qui est à prendre l'élo. Il dit que l'homme est intéressé avec les peuples séparés. Ici, Bolandi, Binomoko, Mageke, Bolingi, Boya, Pendate, mais ce qui va là, Ingeta. Ciao, ciao, ciao. Glody Asika, la mignonne, la mignonne,
Tracy Mbelenga bro. Tracy Mbelenga bro. Kata. Zambe. Tolobate. Filokobo. Tolobate. Zambo. Yo. Il y a eu pas beaucoup pour comment bon. Na pomade awatoza. Na pomade awatoza. Les moi c'est la vie au kuma. On est au sommet pomade naturelle awatoza. En ligne www.awatoza. Soit appelé au numéro 00 33 75 11 10 975. Bonne adresse, il y a Kosomba Pomade Awatoza, 70 rue Marcadet, 18e arrondissement, métro Marcadet, ligne 4. Pomade Awatoza, et Salamina Banambokaba Congolais, Nabanzete Yamboka Congo, Boke Banaburat. pour la province Chabamolé, Mpende Chinapetolo, Sumba gamme ya pomade Awatoza, Massé yango na baparti oyo mingi evimba. Sima ya 3 mois, on fait résultat. Salut. La pomade Awatoza, moi ça n'a pas connu qui bocole. La pomade Awatoza. Vraiment, il est drôle ce garçon. Chérie, faut suivre. De Master Beat. Mais pourquoi tu Finis la réunion. Tu ne vaux rien, tu ne fais rien, sors de chez moi. Bima! Je suis ton mec. Yo! Mais pourquoi vous rigolez? N'est-ce pas que je t'avais demandé de partir? Qu'est-ce que tu fais ici? Qu'est-ce que tu fais ici? Chérie, hier, tu disais, tu donnais des éloges. Mais c'est toi qui as fini toutes mes forces, chérie. Allez, je suis là. Tu ne vaux rien. Je vous envie. Je vous envie. Mon amour. Chérie. Oh, mon ami. Voisin. Mais voisin, entre nous soit dit, mais coloniaux sonamona kuna mwasi na yo ya munene, bolekaka pourtant yo za nzoto mike, excusez-moi. Bolekaka toujours en harmonie, boza koseka menga, mwasi na nga, quel que soit munene na nga, awuti ko benga na ngai libanda. Je sais pas, c'est quoi ton secret? Mon secret n'est pas vraiment un secret. C'est un secret de Polichelek. Contrôle technique. Oh, contrôle technique. Contrôle technique. Oh, bah tiens, on a mis tout kayango. Contrôle technique fait à base de plantes naturelles, moringa, tangawizi et aloe vera. Contrôle technique et bon ici les bananes.